Sese ya bakolo eloba te mpepo ate umeli likolo suka na yango yoko kitana se. Tika tuwebe sanabino te sime ya kole kisa mikolo mpe mibuwe bele libanda ya mboka. Mwana mboka Jean-Robert Bompenda Yeli, mokambi pe motambi si ya generation Jean-Pierre Bemba Gombo. Akoma ki mokolo malobi moleki na libanda ya mpepo ya njili ya ngumba mokonze Kinshasa. Mpona yango, bosengeli koyebate. Bane ya génération Jean-Pierre Bemba, na bokambe miyamona mboka Arifin Piankanga, coordonateur national, ba milengire ki malamu po ya koyamba mokambi ya bango, Jean-Robert Bompenda, nandjela ya nzembo, oye ningisa ki libande ya mpepo ya njili. Yoka lokito. Nangunga ya ntukumi bale na monko, Jean-Robert Bompenda abimeli banda, esika bane ya generation Jean-Pierre Bemba bazalaki. Esanga ekoti mobulu. Bane ya generation bazalaki na esengo makasi, komono tata na bango, na boye bapesa kie fololo, oye bongi samaki mpe elongo babimaki libanda na esengo mpe na nzembo. Na boye, topesi longonya na ba mobilizatere banso na tina ya mosra kitoko basalaki. Longonya na mosali ya nzambe Gabriel Etule pe bandemi banso ya tabernacle de jubile. Pe longonya na bakambi banso ya generation Jean-Pierre Bemba ba basalaki mosra kitoko na tina te. Mokambi ya bango Jean-Robert Bompenda ayamba mana motindo bolandi na nzela ya bilili. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Liboso ya kamera na biso mwana mboka Jean-Robert Bompenda beta ki lokole na lolenge loye. Nazali ko remercier génération Jean-Pierre Bemba RDC. Na niveau ya coordination, génération Jean-Pierre Bemba, ya ville de Kinshasa. Nazali ko remercier délégation ya génération Jean-Pierre Bemba. Elomba, Belgique. Oyo azali awa mama Ekia. Charlie na habite soka azali wapi? Azala mutuka. Bon, na délégation génération Jean-Pierre Bemba France. Nazali accompagner na délégation ya génération na France et puis na Belgique. En tout cas, merci. Pasteur Etuli. En tout cas, na yoka kaba église Zali. Na yoka kape ba pasteur Bazali. Mais il y a Bassi Andumba pe Bazali. Oyo a soutenu génération Jean-Pierre Bemba. Tozali bana na tango face. Disiko atikali. Baya ko luka ya kata. Azana ebele ya bato. Bango so basadi na génération Jean-Pierre Bemba. Bobete mabo. Kongole bete la igwe mokonzi maboko. Maboko beta. Mama Denise Villa yempe azanga ki malobate yokandenge alobaki zane sengo mingi komona ke lelo papa Jean Bompenda le président ya génération Bemba a foulé mabele ya bana ya mboka pe plus de 20 ans akenda ka exil pour ba condition a pe de par pour tous ba makambo ndenge na ndenga mabele ka kebele eloko 54 mala kata lelo a commis la carte à Mboka au Togane Sengo, l'engal le bitoyo kwa bouye, d'abord fusion chef de l'État, yami belé kwa bouye notre président national Jean-Pierre Bemba, oyo aza kolobango mi kolonyoso, azu ngwende ya défense, a sengi na biso bana Mboka toza la liboke, toza la ini,
toi utiliser souveraineté et puis intégrité territoriale na biso toi récupérer ngo soto zali bomoko. Merci maman. En tout cas, l'équipe initiation bomoko ezalité papa bo pende tout ko no bango to sanga na biso nyonso pour que to benga na mungu no azana este o asisi bande ko na biso bango biso to ko ya.